Je ne sais pas, je profite déjà de l'occasion pour ya koyebisa ye bon retour au pays. Malgré tout, mosala bokende bosala, bosali yango te. Artiste amema bino mpo bopromouvoir ye na baconcert, bato bakomaki koswana, bakomi kobunda. Malheureusement, mosala bakendele basali te, mais bon retour quand même na pays nde bozongi. Et puis je crois que ndenge bakomi koya déjà, singa eza mwa molai, mais ya dese oyo bakoya na baoyo bakoya te en réalité. Mpona bien Lonzo, mosalako ndeni yovanda na mani, kolia na mani, komela na mani te. Mais lelo oyo Lonzo nde azalaka droit de réponse na internet. Te, nazalaka droit de réponse te, nazalaka motu oyo na recadraka ye. Peut-être soki akomi okende au-delà ya réflexion, navua yango na baémission nyonso. Moi, je travaille avec Manike, na Manike de John Tokos officiel. C'est une maman intelligente, mais amikomisa kisengi na nko Vodacom ezalaki tige ya limete ya suka ya vie ya presse. Mais nde balobaka na vie ya motu, bataka point te, bataka virgule. J'aime bien mettre virgule parce que Prince Babia a encore beaucoup à donner na musique ya, parce que Prince Babia kozwa na ye te na Vodacom, ça fait partie ya comportement oyo mare affichant ya Vodacom nde esalaka ndeko asuka na baniveau oyo asuka wana. Mais sortir aussi quatrième na Vodacom, Dali Garvey abima quatrième na Vodacom, mais lelo azosala exploit. Mpona nini? Azalaki visionnaire et puis aza bien encadré. Nayoka papa ya bagali Garvey aza professeur na ye na campus. Gali Garvey en tant que musicien, papa na ye akoinsa ye ti asilisa classe, auti obima licencié. Tunaka na nini? Na lettre. Na lettre. Gali Garvey aza très intelligent parce que motu soki asali lettre aza moindre te. Ça veut dire Gali Garvey est très intelligent. Mpona nini? Azwaki baparent ya bien oyo baencadraki vision na ye. Ata lelo oza artiste musicien, mais on ne peut pas dire que encore tu es un artiste musicien, tu n'es pas censé ya kotanga. Non, il faut koapprendre parce que musique oyo ozosala esenga okomaka, esenga okoma batexte mo bidon te, esenga okoma batexte oyo ekozala bénéfique na matoi ya bato bakoyokango. Po définition musique ezalaka le son d'une manière agréable à l'oreille. Agréabilité wana eutaka na instrument na maloba, contenu impliqué. Epesi nga baidée ebele, epesi nga ndenge moko boye mpona raisonner comment artiste alobaka bato na makambo tu basalaka wana, ayebaka yango te. Mais sikoyo bolongoli bango officiellement nde po page officielle ya directeur ya marketing eza page connue ya oyo elobelaka makambo ya artiste. Mais ntango bolongoli bato officiellement, olai bolakisa biso début ndenge nini bosinya na bango contrat mpo bako. Ça ne fait pas bien. Donc ça veut dire artiste lelo alakisi biso ke ndenge bajael bainsultaka, ndenge baalexi bainsultaka, ndenge tout le monde na orchestre wana bainsultaka, ezalaka mpona kofaire ye gloire. Mère na nga, leader américain, je pense que vous avez parlé avec toi hier. En tout cas, eza te mpo Fally abeti basale wana, ekomi obligatoire baartiste ebale na numéro. Eloko moko, Bible ebi: chaque chose à son temps. Il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour faire des émissions, il y a un temps pour prier, il y a un temps pour manger, il y a un temps pour boire, il y a un temps pour programmer aussi concert comme toi artiste aza. Donc balobaka chacun des artistes a sa façon de réfléchir, a sa façon de faire des choses. Ça veut dire Fally akobeta Stade de France lelo, mais Ferre abeti en 2025, c'est pas un problème. C'est toujours Stade de France oyo ezocontenir même place kaka oyo ndeko wana beti. Et puis il faut retenir que Arena eza na baplace assise na nombre moko oyo eza déterminé, mais batala mpe barideau. Il faut savoir atali oh, mais naza mal accompagné, na mal entouré, mais tellement nde balobaka il faut avouer ta moitié pardonné. O wana ezalaki nango il faut avouer. Artiste na minute oyo so boyebisi aza mal accompagné, on dit bango susu te, parce que alobaki ye moko de aza mal accompagné. So eloko oyo asali eza lokola virus na antivirus. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Yango aponi atikala ye moko ke azala mal accompagné na baaccompagnateur oyo baaccompagnaki ye te, oyo baaccompagnaki ye na vision oyo ya bulaka ya grandeur. Mokili etalaka, famille ya Manike etalaka, Manike mo atalaka ngai esika ebana na ye. Nakoyebisa ye: une femme sage, il faut savoir bâtir ta maison. Amoni lelo Manike aza na meya lokola nde balobaka diamant na maboko ya zoba, eza lokola Prince Babia aza diamant na maboko ya Manike. Lelo oyo Manike peut-être soki aorienté bien carrière ya Prince Babia, Prince Babia ozala redevable envers ye na makambo oyo eleki ta mosusu. Po lelo Manike, naza sûr ke aprétendaka mpe un jour mwana oyo aboti fruit entraille na ye, apele mpe ta mosusu lupangu, apele mpe ta mosusu car, pourquoi pas atia ye na standing moko oyo ezala lelo. Très bien, c'est ça. Bato lokola baleti baza ba anti valeur. Mama, tika naloba yango, baza ba anti valeur. Bato lokola bajael baza ba anti valeur parce que baza na eloko ya kopesa te. Bajael baza ba exemple te. Yo oza sur, bon exemple moko typique: parent nini oyo akovanda na mwasi na bana na ndako mpo batala Jael? Kosuka nango alobaka eloko bakomaka na mur. Suka nango akoloba eloko bakomaka na mur, vrai ou faux? Biloko bakomaka na mur, aloba yango makasi. Deuxièmement, aolakisa bato motakala. On dirait azalaka molungi elekaka makasi. Il faut aya kolakisa bato nudité na ye awa. So bato oyo ya kolakisaka nzoto na yo, est ce que bazangi basi? Beauté ya mwasi eza nzoto te. Peut-être ya abulaka beauté ya mwasi eza nzoto. Beauté ya mwasi eza caboche. Beauté ya mwasi yango. Une femme qui ne raisonne pas bien, c'est une femme caniche. Français yango kitoko, mais entre déjà na makambo moko boye oyo oyebi ke bafingela yango moto, eza bien te, parce que amibengaka l'honorable de tous les animateurs, l'intello de tous les animateurs, mais je ne pense pas que oyo asali wana eza intellectualisme. Nandimi te. Ça veut dire balobeso. Bon, excuse nga nde nabengi balobeso, eza lingala. Balobeso baza bagenre ya bato oyo aza na ye prêt ya komikomisa zoba mpo afaire gloire kaka na eloko moko to afaire succès. Bazala na bango prêt, parce que Odile Manzaka déjà, c'est ta sœur, botravaille na ye na Wenge Musique ya Maison Mère. Et puis lesbianité, soki aza yango, c'est sa vie privée. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça. Chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre votre présentatrice Awa Chiba sur Business Class de la presse congolaise. La fille chérie de Papa Refa Rigola, juge de New York, le pape, pas aussi moto ya Mboli Kaboronina. En tout cas, mesdames et messieurs, je suis très fière de vous. Nazomona ndenge bosabonner kaka na pena na chaîne na bino Congo Esengo Officiel Télévision Plus, qui veut dire que yo bokopartageaka baélément. En tout cas, je suis très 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 fière. Partagez, commentez sur votre chaîne Congo Esengo Officiel Télévision Plus, qui veut dire que yo, mesdames et messieurs, je vous rappelle toujours que vous ne serez jamais déçus, parce que biso Congo Esengo tolingaka esengo, tolingaka bozalaka plus na actualité, tolingaka bozalaka à l'aise, bino bandeko na biso oyo mpenza bolandaka biso et partout oyo ezami bino. Je te salue que derrière la caméra, Arnaud Domatimona, napesi yo mbote mingi mpenza. Et napesi mbote na général manager tonton Clovis Fimpa et maman Doris Fimpa, et pourquoi pas l'âge du stade de Martyr, tonton de la FIFA, et aussi à Sam Koukou, le nécessaire coffre-fort et motema ya maman Aimé Koukou, je vous salue affectueusement. Je salue tout le monde. Je salue Blaise Fashion Domingo depuis Kinshasa. Bon séjour à Kinshasa. Et puis, mesdames et messieurs, je ne suis pas seule. Nakozalaka accompagné lelo na plateau na nga avec Long Zom oyo boyebi déjà d'habitude, mais tokopartager selon les actualités et tout. Et j'espère bien, Arnold, soki ozala d'accord na nga, kokotisa nga mpona kotisa invité na nga mokolo ma lelo. Long Zom, je te salue affectueusement. Bonjour. Awa Chibasu, bonjour. Bonjour aussi na babone tout elenge ya Congo Télévision. Voilà. Bonjour à le général manager Papa Clovis Efimpa et Voilà, Maman et Doris. Maman Doris. Merci à l'AG du Stade des Martyrs, Papa Guilan. Voilà. Merci aussi à Yaouli Mouché Nicole Damboka depuis Londres. 243. APC Bambo et puis bon séjour kuna. Voilà. Et puis gentil Kassongo bourgeois plan B. Nambinza. Et puis merci à Parbus événementiel PDG Guimenga Baron. Oh, il y a Location, Guimenga. podium, instrument ainsi que lumière. Voilà. Et puis merci aussi à Djibril Biya qui est le plus jeune entrepreneur du monde, BHK Business, achat parcelle, location véhicule. Les Arabiso. Et puis, nazo invité batu ba s'abonner na ba page officielle nyonso na Facebook, page TikTok ya Mama Godelive Lukaya. Mama Godelive Okomika Lukaya. Godelive Lukaya. Godelive Lukaya. Lukaya. Toi, nous ba prière, ba méditation, ba conseil, ba animation. En tout cas, Godelive Lukaya, pour s'abonner massivement, TikTok, Facebook et puis Instagram, et ça la bien. Et puis merci à l'honorable Justin Mompolo, merci à mon président Christian Mokutia. Eh, ya Christian Mokutia. Ya Christian Mokutia, Zala patriote, Kala Bon, Troka, c'est Zoya ça, Kinshasa. ouais. Et puis merci Bravo. à À Cédric Moulumba, le beau de Lyon. Et puis mes condoléances. Cédric Toyota. Mes condoléances à bébé Chico, Maneka Château Rouge, ah, il vient de perdre sa maman. Oh en tout cas, mes condoléances à bébé Chico, Maneka Château Rouge, a perdu sa maman. En tout cas, en Europe ou ici? Maman akufi awa. Il est en France. En tout cas, Château Rouge, Mobimba bana deuil. Bana Yolo, tout bana deuil. De perdre maman et bébé Chico. En tout cas, ça fait très mal au cœur. Soit forte au fait. Eza vie, tokozala wana, tozala awa Esala bien. Et puis Sam Kunku invitation. Très bien. Et puis Sam Kunku, le nécessaire coffre fort à poto nyonso, motema mama. Merci beaucoup. Oliaki. Sam Kunku le nécessaire, je te salue boss, continue toujours ya promouvoir baleki et ça la bien. J'ai de Kimbuta charge en boudi na coordonnateur ya lelo, abengi cordo, babengi awa, tolamusi yo na pongi nga ve ndeni kobilanga pepele, oza bien? Cordo nde azosala yo olia te, yebisa cordo atya na liste nga na ndeni yomi nanga ti ozwi biloko ya décembre te. Po bazalaki na liste te. Ozali na liste te, yebisa cordo andimaka sikoyo. Très bien. Eseka cordo loba yoka cordo, mais déjà na kotisi en communication sikoyo, babelaka ezotaka cordo kati. Le nécessaire avant yazaka mosika te na place ya mbongo. En tout cas, merci mpona kopromouvoir biso, Sam Kuku le nécessaire, ezala bien fait. Pe Eric Moussadi, je te salue. Très bien. En tout cas, longue jambe et puis bien vêtu, hein. Merci, c'est de mes habitudes. Manike Mtailio. Awa Tibasu, question bien te bonde. Manika yeti. Ye mwa ye. Bayemba moyo olati biloko badika bo. Te, ye mwa ye na badidi. Ebi biloko na lelo ezongi, me na kala na raisonne ve kwa droite ta mongwale mama pesa mbongo yo, ah posé. Te, eza habitude na nga d'habitude déjà, nalingaka. Nazala mère Mtaila kwesani. Te, ye mwa ye kuna bilamba te, bongo oyelanga moto auti pota ye na polo, ye mwa ye na bilamba te, oyelanga bana na ye mona balati te, olatisa mpona olatisa nao R9, esa bien mpona bato basentir bena R9 azolata. Rapidement déjà, Long Jambe, parlons du retour de Maniké. J'espère bien aux au courant, aux à la actualité, voilà. Selon les actualités, ba page, tout ça là, ekotambolaka, tomoni retour ya Maniké. Mais est-ce que ndenge yo ovandaka boye, Long Jambe, tu te dis qu'un jour, bandeko oyo batikali mpe kuna bakozonga? Bon, je ne sais pas, je profite déjà de l'occasion pour ya koyebisa ye bon retour au pays. Malgré tout, mosala bokende bosala, bosali yango te. Oh, basamisa te. Artiste amema bino mpo bopromouvoir ye na baconcert, bato bakomaki koswana, bakomi kobunda. Malheureusement, mosala bakendele basali te, mais bon retour quand même na pays nde bozongi. Et puis je crois que ndenge bakomi koya déjà, singa eza mwa molai, mais ya dese oyo bakoya na baoyo bakoya te en réalité. Mponabi Long esalako ndeni yovanda na Mani, kolia na Mani, komela na Mani te, mais lelo oyo Long Jambe nde azalaka droit de réponse ya Mani na internet. Te, nazalaka droit de réponse te, nazalaka mutu oyo na recadraka ye. Peut-être soki akoma okende au-delà ya réflexion, na yango na baémission nyonso. Moi, j'ai travaillé avec Manike na Manike de John Tokos officiel. C'est une maman intelligente, mais amikomisaka kisengi na nko mpona kosatisfaire artiste, amikomisaka kisengi na nko. So genre ya bato lokola bango, babengaka bango baignorant. Ignorant, c'est une personne ignorant, c'est une personne oyo ayebi vérité, mazoloba lokuta na nko. Donc mère aza ignorante. Très bien, aza ignorante ya makasi, parce que basala makambo na nko. Mais ntango bazalaka d'accord te ke baartiste musicien congolais nyonso mpe baexercaka bien na bacoin na bango, seke bosalaka na nko. Comment balobaka kaka ke artiste moko nde azomema soki aza au top na Congo, alors que on a des JB, on a des Wera, soki tokiti na se, on a des héritiers, on a des Ferre Gola, on a des Fabregas, on a beaucoup des artistes oyo mpe bazo faire flotter drapeau ya Congo na bon sens. Mais bango, ntango bayaka critiquer pour faire gloire kaka na artiste moko, ça ne fait pas bien des fois. C'est pour cela nga nayaka kolakisa ke na diversité ya baartiste et tout, moto na moto na point na ye azosebattre, eza bien. Bon, komona bongo Manike liboso ya plateau avant que azonga na banza bongo, baimage etambolaki avant retour ya Manike. Tomonaki Manike kolelaka ke balongoli bango ya kokende wapi, aza na esika okende te. Est ce que Manike azalaki vraiment akomaki vraiment mopanzi sango ya F Victime, vraiment privé? Ou ezalaki juste kaka mpona apesa elengi na bayi mboka bakolandaka biso nde tomesana na biso na bamission na biso? Merci pour ta question, Awa Chibasu. Je pense que il faut tout éclaircir makambo oyo. D'habitude, Manike, ba émission asalaka, alobaka ke ye aza volontaire. Vrai ou faux? Ouais. Volontaire vient elakisi mutu aye ye moko volontairement nde na ye. Parce que ntango balongoli bango officiellement, moi, ça m'a beaucoup compliqué, epesi nga baidée ebele, epesi nga ndenge moko boye mpona raisonner comment artiste alobaka bato wana makambo tu basalaka wana ayebaka yango te. Mais sikoyo bolongoli bango officiellement nde po page officielle ya directeur ya marketing eza page koni ya oyo elobelaka makambo ya artiste. Mais ntango bolongoli bato officiellement, fallait bolakisa biso début ndenge nini bosinya na bango contrat mpo bakota. Ça ne fait pas bien. Donc ça veut dire artiste lelo alakisi biso ke ndenge bajael bainsultaka, ndenge baalexi bainsultaka, ndenge tout le monde na orchestre wana bainsultaka, ezalaka mpona kofaire ye gloire. Parce que lelo balongoli bango officiellement, alors que fallait balongola bango kaka na koloba kaka. Parce que bango na bacommunicateur basala contrat te par écrite, basala contrat verbal. Fallait balongola bango mpe verbalement. Mais moi, ça m'a choqué, balongoli bango na écrite, mais entrée na bango ezalaka verbal. Mais ça veut dire contradiction mo ezokota wana. Yango nalobi nazolinga mikolo nzembo mal accompagné. Ya nani? Ya Fally. Pourquoi olinga ngo? Mondira amiyembela nzembo. Comment ça? Explique un peu. Ozo comprendre te artiste aza mal accompagné. Comment ça? Analyste na nga, je t'aime beaucoup par rapport à... Tu es très sage. Merci beaucoup. Vraiment. Ça veut dire d'abord artiste aza nzembo kombo mal accompagné. Biso mo tomona baaccompagnateur ya artiste bazalaki mpe mal envers ye. Donc ça veut dire makambo mosusu bato baprédisaka makambo, mais na miso ya bomoto bino bomonaka on dirait ayembi, mais en réalité aprédire. Oui, eh, parce que na banza bongo nazalaki ezalaki mpe na émission na nga na ndeko Soleil Wanga. Soleil, effectivement, alobaki na nga, alobi biso bamisia mpo tobimisa ta mosusu basor. Omona nga na bimisi ezalaka par exemple mo nde tovandi boye, naotala: ah, awa apparemment yo olinga oloba trop, apparemment oza banzele mo bolinga lokumu, apparemment olingaka. Nasali nzembo sérieux. Voilà, c'est baidée eyakaka bongo. Très bien. Ndoko mpena avandaki, atali mpena abi: ah, naza mal entouré. Très bien, mal accompagné. Oyo ok. Artiste atali: oh, mais naza mal accompagné, na mal entouré. Mais tellement nde balobaka une faute avouée à moitié pardonné, o wana ezalaki nango une faute avouée. Artiste na minute nyonso boyebisi aza mal accompagné, ondima ngo su te, parce que alobaki ye moko de aza mal accompagné. Ezalaki message. So eloko oyo asali eza lokola virus na antivirus. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Yango aponi atikala ye moko ke azala mal accompagné na baaccompagnateur oyo bacomprenaki ye te, oyo baaccompagnaki ye na vision oyo ye abulaka ya grandeur. Naloba yango na baémission mingi, nasesaka te koloba yango: grandeur ese définisaka na bavaleur. Na bana oloba mbula mingi awati baso, soko oza mémoire ya bato depuis année passée, avant kutu bandeko wana bazwa initiative bayamema bango poto, naloba déjà que grandeur ese définisaka na bavaleur. Omoni lelo babengi bango ba anti valeur. Comprendre yango? Nakoma prophète ya internet. Nalobaka makambo mosusu, mutu soki aza moins intelligent akocomprendre nga te. Mais malheureusement, la plupart des personnes balandaka nga bazalaka intelligent. Yango bakomi okomela nga na bacommentaire: tu avais déjà prédit ça, olobaki yango déjà. Namoni yango na chaîne na biso moko. Amonaki yango. Na Kongo Esengo. C'est ça. Donc ça naloba makambo moko boye oyo bato bamona nga lokwa ata jeune wa mwindo ayinda alingaka bilobaloba. Ok, naloba makambo eza na nzela lelo oyo eaboutir na kozwa nzela nango, esali bien. Donc conseil nini opesa na Manike lelo oyo internet ezokende ye ndongo? Biso nyonso tobandaki ke mama akotikala na mikili, tomoni Manike azongi, et puis kozonga na ye balobi ke balongoli bango tu. Conseil nini okopesa ye na kati ya Kongo Esengo Officiel Télévision Plus, bandeko baolanda? En tout cas, nayebi ke mokili etalaka, famille ya Manike etalaka, Manike mo atalaka ngai ainsi ke bana na ye. Nakoyebisa ye: une femme sage, il faut savoir bâtir ta maison. Omoni lelo Manike aza na me lokola nde balobaka diamant na maboko ya zoba. Eza lokola Prince Babia aza diamant na maboko ya Manike. Lelo oyo Manike peut-être soki aorienté bien carrière ya Prince Babia, Prince Babia ozala redevable envers ye na makambo oyo eleki ta mosusu poto. Lelo Manike, naza sûr ke aprétendaka mpe un jour mwana oyo aboti fruit entraille na ye, apele mpe ta mosusu lupangu, apele mpe ta mosusu car, pourquoi pas atia ye na standing moko oyo ezala lelo. Très bien. Donc ça veut dire Prince Babia azalaka diamant na maboko ya Manike. Mokolo acomprendre ke azalaka na diamant. Nasira olongwa na babanalité oyo internet. Oyo azala na banalité. Banalité, asala makambo eza moins important, asala makambo eza bénéfique te. Mais elle est très sage. Elle est très sage, elle est aussi très intelligente, mais aza ignorante. Ignorante, c'est une personne oyo asala makambo mabe, mais ye azotrouve nango normal. Mpona âge ya mare ti amelaka bombe na âge ni wana, na regretaka. Ezofaire partie. Oyebi ke lobi ntango akomaki, bayesengaki, bamonaki na Ngiringiri, azongelaki prix de gros. Oyo alingaka détail te. Na Saint Denis auti omela détail, awa sikoyo ndaki kozongela prix de gros, parce que ayebi place bagrossiste. En réalité, soki aotalanga Majegan Maj, Mama Kimpavita, Général Warrior, do olinga tobenga yo. Tu es une maman, il faut savoir bâtir ta maison. Tu es une maman, il faut savoir protéger la carrière des Prince Babia. Prince Babia a encore beaucoup de talents oyo ezosenga baoriente yango epa artiste oyo aza mature. Prince Babia a été chez Héritier Watanabe, c'était toi nde osalaki Héritier Watanabe abengana Prince Babia, parce que obandaki kosatake na Héritier Watanabe. Prince Babia alongwe, Nzambe apesi ye dernière chance, parce que Vodacom ezalaki dernière tige ya almet o Prince Babia azalaki nango te. Ezalaki dernière tige ya almet, parce que Vodacom eza miroir ya baventure te. Vodacom nde esala Innoss'B. Oyebi te, lelo Innocent fait partie ya bagrand artiste ya Congo. Il fait bien sa musique, il vend bien notre drapeau na culture. Ça veut dire Vodacom eza miroir oyo moto akoyoka ntango te na vie. Eza baopportunité ya kotenir, baopportunité ya kosaisir bavodacom. Lelo Galif Merveille aza fruit ya Vodacom. Lelo Gaz Mawete, il était déjà Gaz, mais il est sikoyo Gaz ya Vodacom. Ocomprendre que Vodacom eza miroir, epesa yo baopportunité ya baproducteur, epesa yo opportunité ya bamanager, epesa yo baopportunité oyo yo moko personnellement kozwa te. Ça veut dire Vodacom ezalaki tige ya limete ya suka ya vie ya Prince. Mais nde balobaka na vie ya motu bataka point te, bataka virgule. J'aime bien mettre virgule, parce que Prince Babia a encore beaucoup à donner na musique ya Congo. Parce que Prince Babia kozwa na ye te na Vodacom, ça fait partie ya comportement oyo mare affiche envers Vodacom nde esalaki ndeko asuka na baniveau oyo asuka wana. Mais sortir aussi quatrième na Vodacom, Gali Garveil abima quatrième na Vodacom, mais lelo azosala exploit. Mpona nini? Azalaki visionnaire et puis aza bien encadré. Nayoka papa ya bagali Garveil aza professeur na ye na campus. Gali Garveil en tant que musicien, papa na ye akoinsa ye ti asilisa classe. Auti obima licencié. Tunanga na nini? Na lettre. Na lettre. Gali Garveil aza très intelligent, parce que motu soki asali lettre aza moindre te. Ça veut dire Gali Garveil est très intelligent. Mpona nini? Azwaki baparent ya bien oyo baencadraki vision na ye. Ata lelo oza artiste musicien, mais on ne peut pas dire que encore tu es un artiste musicien, tu n'es pas censé ya kotanga. Non, il faut koapprendre, parce que musique oyo ozosala esenga okomaka, esenga okoma batexte mo bidon te, esenga okoma batexte oyo ekozala bénéfique na matoi ya bato bakoyoka. Po définition ya musique ezalaka le son d'une manière agréable à l'oreille. Agréabilité wana eutaka na instrument na maloba, contenu oyo moto alobi. Donc naza sûr que Manike, il faut bien protéger Prince Babia, parce que Prince Babia, il a encore beaucoup à donner na musique ya Congo. Aza mpe na apport oyo ya kotia na culture ya Congo et faire avancer mpe culture. Ça veut dire conseil na opesa mare yango wana en tant que mon colonel de longue jambe, esala bien. Voilà, merci beaucoup, mon colonel Long Jambe. Wana ezalaki conseil envers Manike. Biso nyonso toyebi quand même que Long Jambe avivra na Manike. Ben, Long Jambe, rapidement, parlons aussi de pas naseka nani bai mboka bolimbisa. Bon, tosola un peu mpona ndeko na biso Kis Nzora. J'espère bien oyokaki basortie médiatique na ye, ndenge ya kolobaka ke bato baartiste nyonso batya badate, apesi pesi pesi bato, enfin tout ce qu'il a dit. J'espère bien ozalaki quand même au courant, pour ne pas rapidement ya kozongela maloba na ye. Et par rapport à ça, okopesa message nini na Kisi Nzora oyo akolanda biso? Bon, message kaka na opesa na Kisi Nzora, mère na nga leader américain, je pense que j'avais parlé avec toi hier. En tout cas, eza te mpo Fally abeti basale wana, ekomi obligatoire baartiste tu babeti. Na numéro eloko moko, Bible elobi chaque chose à son temps. Il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour faire des émissions, il y a un temps pour prier, il y a un temps pour manger, il y a un temps pour boire, il y a un temps pour programmer aussi concert. Ntango mosusu artiste aza nango, ntango balobaka chacun des artistes a sa façon de réfléchir, a sa façon de faire des choses. Ça veut dire Fallait kobeta Stade de France lelo, mais Ferre abeti yango na 2025, c'est pas un problème. C'est toujours Stade de France oyo ezocontenir. Même place kaka oyo ndeko wana abeti. Et puis il faut retenir que Arena eza na ba place assise na nombre moko oyo eza déterminé, mais batala mpe ba rideau. Il faut savoir, parce que toyokaki na bato baza na poto, toyokaki na bato baza na bapoto que la plupart des concerts oyo tobeta na poto, nos artistes mosusu batiaki ba rideau. Toyokaki, mais c'est pas obligatoire. Soki Fally asali likambo, Ferre mpe ka asala yango, non. Baza ba rival na musique, oui, mais baza ba rival te ke so oyo osali mponga nasala, non. Fally mpe jouer Arena, Ferre mpe akobeta ne Bercy. Eza yango normal, parce que Fally aye mutu alakisa biso Arena. Pour ne pas ko voiler ba face, c'est Koffi Olomide moto alakisa biso kombo ya Arena, c'est Koffi Olomide. Pour ne pas ko voiler ba face, c'est Koffi Olomide. Lelo oyo Fally e premier artiste congolais oyo abeti yango, deuxième artiste africain, mais lelo oyo mpe Ferre akoki mpe ko découvrir place moko boye oyo lelo akomi mpe premier artiste en Afrique abeti yango, pourquoi pas? Donc j'aime bien artiste na artiste asala calendrier na ye ndenge azo prétendre asala yango. Ezala te mpo balobaki, mpo abetaki nde nasali, non, eza moins important selon moi. Merci beaucoup, Longom. Et voilà, tozokoba kaka toujours na émission na biso. Tomonaki bongo ba sortie médiatique ya ndeko na biso Israël Mutombo, koloba bongo ke Christian Bosembe, il faut azwa pena temps na ye ya kokanga pena ba émission mingi ekolekaka pena mingi na réseaux sociaux na biso, koloba na internet quoi. C'est-à-dire tokotambolaka malamu te, mais tolali tolamuki, tomoni Jael Show, droit de réponse na Mutombo. Par rapport à ça, nini oyo yo koloba liboso ya Jael to mpe koloba na Israël Mutombo? Est ce que c'était obligé kaka ya leka po aloba makambo wana ke Christian Bosembe asala, ou aza mpe na raison par rapport ya ndenge tokóma kokendele lelo na réseaux sociaux na biso? Si faut être clair, lelo réseaux sociaux na biso ekóma obeta bato mosusu mabako, ekóma obeta ba parents misusu mitema. Voilà, par rapport à ça, comment est-ce qu'on peut développer? Voilà. Merci Awa pour ta question. Omoni, Israël Mutombo alobi mabe te, selon nga alobi mabe te, parce que lelo oyo internet eye na, nakoloba nini, eye na dérapage na département ya presse, si je peux dire ça, parce que na internet déjà, un, toaka na demande d'emploi te mpona ko engager moto. De deux, ba patron oyo ba engager bato na ba chaîne na bango batalaka contenu oyo moto wana aza na kati nango te, parce que lelo oyo la plupart des basi baya na internet, excusez nga, baya koluka mibali. La plupart des mibali baya na internet awa baya koluka basi. Ça veut dire bato baya na objectif moko boye précis na ya kosalaka mosala, toza mokie, mais bato baya ta mosusu ko désorienter objectif biso toya nango, baya ebele. Nde balobaka majorité na minorité, parce que tellement majoritaire baza ba, je pas employer quel terme, baza ba profane, si je peux dire ça, baza ba profane na mosala oyo, parce que moi j'ai pas étudié mosala oyo ya presse, mais j'ai l'art de parler. Et puis likolo nango naza intelligent, parce que ba Français balobaka: "On donne que ce qu'on a." Ça veut dire moto na moto azoya na oyo ye aza nango na kati. Les gens qui insultent baza bato oyo parti fort na kati ya nzoto na bango eza insulte, mais biso oyo toyaka na intelligence, parti fort na kati ya nzoto na biso eza intelligence. Yango nauti oyebisa yo na début: on donne que ce qu'on a. Ça veut dire bandeko wana bazofinga, moyen te bango batika kofinga eza te, parce que parti fort na bango ce qu'ils ont. So eza na bato mosusu baya na internet awa barata ba trois éducation, parce que na vie mutu so orate trois éducation oyo esili: barata éducation ya ndako, barata éducation ya église, barata na ya classe. Bazwa ba éducation ba école buissonnière, place tobanda okende osaka na ntango tobanda okima classe, ba éducation bazwa yango wana. Il y a aussi des bato ebele baya na internet awa bazwa ba éducation par correspondance. Papa na mama baboyana, oyo alinga mobali, oyo alinga mwasi, ba éduquaka ye na tiombo connexion mpe oza tu tu tu, ayoki nde te makambo papa alobaki. Ça veut dire bazwa kopesa biso baretombango yango. Si on peut recadrer internet, il faut recadrer mpona kolongola ba antivaleur. Bato lokola ba Jael baza ba antivaleur, bato lokola ba Alexis baza ba antivaleur. Je te dis la vérité, je te dis la vérité, je te dis la vérité, je te dis la vérité. Antivaleur aza moto azosala hors créneau, parce que créneau na biso ezalaka informé na formé, mais sikoyo oyo bato mosusu basalaka eza ko informer na former te. Tu penses que Jael, ntango ayaka kolongola bilamba awa, ayolakisa bato humilité, c'est ce que toyela kosala na TV? C'est pas ça, eza ko désorienter objectif. Yango ozomona bango badésoriente puis qui mpe objectif ya artiste oyo amemaki bango place moko aprétendaki basala mosala, amemelaki bango, mais baki kosala mosala oyo bango bakanisaki basala. C'est ça. Bato lokola baAlexi baza ba anti-valeur. Mama, tika naloba yango, baza ba anti-valeur. Bato lokola baGel baza ba anti-valeur parce que baza na eloko ya kopesa te. BaGel baza baexemple te. Yo oza sur, bon, exemple moko typique: parent nini oyo akovanda na mwasi na bana na ndako mpo batala Jael? Posuka nango alobaka eloko bakomaka na mur. Suka nango akoloba eloko bakomaka na mur, vrai ou faux? Biloko bakomaka na mur, aloba yango makasi. Deuxièmement, aolakisa bato mutakala. On dirait azala molunge elekaka makasi. Il faut aya kolakisa bato nudité na ye awa. So bato oyo ya kolakisaka nzoto na yo, est ce que bazangi basi? Beauté ya mwasi eza nzoto te. Peut-être ya abulaka beauté ya mwasi eza nzoto. Beauté ya mwasi eza caboche. Beauté ya mwasi yango. Et puis, na bizaleli. Une femme qui ne raisonne pas bien, c'est une femme caniche. Français ngo kitoko. Une femme qui réfléchit pas bien, c'est une femme caniche. Pesanga mena bien. Amen, papa. To avancer, avançons, daddy, avançons. Ta avançons. Nous avons dit moustesale. Voilà. On comprend. Donc ça veut dire, une femme qui ne réfléchit pas bien, c'est une femme à moitié chien. Parce que bango, ntango basalaka yango, bamona qu'on dirait baosala bien, alors que bosala mabe, parce que bofingisa bato bakendeka yango classe. Il y a beaucoup de personnes na internet bakenda classe ya makambo oyo tosala. Ntango tosalaka boye, tofingaka bato, tobimaka on dirait tofinga mosala oyo bango babebisela minerval. On dirait fallait mpe batanga na bango te minerval wana, basala nango bakamini. C'est ça. Donc ça veut dire, il faut tozala respect, parce que toyebi te bato batalaka biso. Il y a des présidents batalaka biso, il y a des autorités batalaka biso, il y a des responsables batalaka biso. Mais ntango tozo se comporter lokola bachroniqueurs nde eloba Maestro Fabregas, esala bien te. Il faut tozonga vraiment bato mpo to informer na former, esala bien mpo tokende na déontologie. Vraiment. Et voilà, nous allons presque vers la fin de notre mission. Longue zone, question na ngai ya suka. Esika tosolola, tomoni bongo ndeko na biso Lobeso depuis Bikili pour répondre bongo Odile Manzaka. Odile Manzaka aza mutu ya lesbianité, Odile Manzaka azala na valeur te, tout ça là. Komonza bongo, biso so toyebi Lobeso na Wenge, toyebi ke bazalaka na Odile. Est-ce que ezosalaka lokola azalaka na problème ya Odile na motema, et puis après lelo abimisi basortie médiatique moko bongo, et après toza surpris, aokotela nde plus kutu Fally? Donc on dirait, est ce que eza kaka Fally azalaka kaka plus na nsima ya bato oyo basalaka mabe, po émission wana pene eleki plus kaka azo, donc c'est-à-dire koto na olia, koto na ofula, eke propre? Bon, Lobeso déjà, c'est notre artiste congolais. Je ne peux pas ignorer Lobeso par rapport à savoir-faire na Wenge. Abinisa biso bakata fumbwa, abinisa biso pena. C'est un artiste aussi, j'aime bien, parce qu'il fait bien ba composition en termes d'animation. Mais entrer déjà dans makambo boye oyo yebi ke bafingela yango moto, eza bien te. Parce que amibengaka l'honorable de tous les animateurs, l'intello de tous les animateurs. Mais je ne pense pas que oyo asali wana eza qui intellectualisme. Nandimi te. Ça veut dire balobeso, bon, excusez nga nde nabengi balobeso, eza lingala. Balobeso baza bagenre ya bato oyo aza na ye prêt ya komikomisa zoba mpo afaire gloire kana eloko moto, afaire succès. Bazala na bango prêt, parce que Odile Manzaka déjà, c'est ta sœur, botravaille na ye na Wenge Musique ya Maison Mère. Et puis lesbianité, soki aza yango, c'est sa vie privée. Oyo tosalelaka critique ou oyo toyaka kosalela débat, c'est ma vie publique ya bato. Parce que moi, je ne peux pas m'asseoir ici mpona kolobela vie privée ya Alexis to kolobela vie privée ya Jael. Na temps nango te. Mais nalobelaka vie privée na ye, nalobelaka vie publique na ye, pardon, vie publique. Pourquoi? Parce que privé nde ezolié public. Ntango ayaka asalaka kibuzengi, c'est que contenu ya classe eza te. Esika oyo mutu, natuna question moko. Très bien. Esika oyo mutu atiaka mutu na ye, yo oye liboso ya caméra, opose, olobeli yango, ozwi tano oyo odéveloppe, moya azonga kini eza te, babimaka pa grand-mère na ye, alala kuna salon, eya mpe privé te? Sikoyo mutu lokola Jael, ntango asali direct na kati ya WC, WC eza privé te. Naloba te mpo ngai aveugle Bartime, ngai Bartime, moto asali live na WC, seke alingaka WC mingi ke salon. Et puis seke bakolo ndako bakomomona ozo bebisa éducation ya bana yango, batindi yo na WC. WC ezalaka place kaka tookende kosala makambo moko, petit besoin ou grand besoin, tout se laver, ozwa bain, esili. Ezalaka place te moto atie telefone, akomosala live, et puis moto azovanda 40 minutes, une heure du temps na WC. Solo wana nayebi te, bakaka ya bato ya poto ezalaka basolo ya hamburger to ya shawarma, je ne sais pas. Bayimbaka batikele to bacommentaire angala. Avançons, papa. Pesanga amen na bien. Amen. Merci. Aïe aïe aïe. Et voilà, mesdames et messieurs, tokomi koma na la suka ya émission na biso. Bosepelaki na émission, tikela biso commentaire, partage, like kaka nde tosengaka bino. Biso biso babala misala na bino ya Congo Esengo, tolingaka bino bovivre vraiment na actualité. Et voilà, donc somme tokomi koma biso na suka par rapport ya nyonso touti kosolola. Mot de la fin na oyo ekozala nini? Et puis rapidement, badédicace na yo. Ouais, mot de la fin na ngai ezala merci d'abord pour ton invitation. Voilà. Merci aussi à le général manager pour la considération. Merci beaucoup. Pour l'opportunité aussi. Et merci à Maman Doris. Ndenge atiaka biso na mabondeli. En tout cas, maman, continue de nous mettre na mabondeli parce que toza bato ya masumu, nul n'est parfait. Et puis mon numéro, c'est +243 déjà 90 69 092 17. Okotaka ya Willy Musheni, 90 69 092 17. Bato tu balingi babenganga, conseil, remarque, contribution, peut-être na conseil osala bien. Et puis merci à Gentil Kasongo, Bourgeois Flambé. Merci aussi à Sam Koukou, le nécessaire. Motema maman. Motema maman Aimé Koukou, coffre-fort à Poto nyonso. Et puis merci à Parbus événementiel, le PDG Guimenga. Merci à Djibril Bia qui est le plus jeune entrepreneur. Merci aussi à Cédric Moulumba, les Bogards de Lyon. Pourquoi pas dire aussi merci na VP Eric Mouzabi. Et puis merci infiniment à Batutu Balingar de Longue partout à travers le monde. Mes condoléances encore une fois la famille. Et bébé Chico Mannequin, oyo te perdre maman na ye. Je pense que tozala wana. Ndenge aza maman bango, aza pe maman na biso nyonso. Tokozala wana, en tout cas, esala vraiment kitoko makasi. Et puis merci à Wati Basu pour l'invitation. Merci aussi à Arnaud de Matumona pour la kozwa biso ba prise de vue kitoko bo. Et puis merci na Manike. Mpona koyela koyela biso biloko ya kitoko boye. Et voilà, merci aussi à ma grande sœur chérie Mariam Mbayo Masamba depuis Turquie. Yaya, nayebi ke olobaki na nga leki, nayebi tobetaka. Tokotelema na biso. Ndeni ah, totelema. Tokotelema. Tenga tenga te, yo motelema na yo mpo yo bayelaka biloko atikaka bayelika te. Ah, Malike alingako yo olingo ndima te. Mawa na morgue. Laissez les morts enterrer leurs morts. Ah. Et voilà, mesdames et messieurs, tokutani na mikolo ekoya. Kane nasenga bino bopartage, boaime, bocommenter, bos'abonner nde plus. Eloko ya wati basi asengaka bino bos'abonner, yango nde esalaka ngai na comprendre ke mosala na ngai ekotambola malamu. Au revoir et puis merci.